Mbenga en général, pe ya Mbandaka en particulier, sango oyo eza penza ya bino. CAA, Compagnie Africaine d'Aviation, Mokondi mpe fumu ya mapata, azongiseli bino bavol na ye na ba destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa, Kinshasa Kindu Kinshasa, nyonso eza kosalema na Airbus A320, ba destination ya boye, okokuta ngo place mosusu te, kaka na CAA, Compagnie d'Aviation oyo ba Congolais balova, à partir déjà ya le 19 décembre 2022, kwenda futuka Mbandaka na Kindu, kokende yango ekomi neti na sima ya ndako à travers reprise ya bavol kitoko oyo. CAA, facilitateur ya bana Congo, Mosungi, aboya ba Congolais balela. CAA, balinga kamboka boete, vous êtes trop amoureuse du pays. Mardi, Elam na wota na bino, merci pour poser Bill Bossa Batizor na bino pour la kolanda info lingala. Et mon collègue mardi 4 avril 2023 pour la Sabino qui prend plénière et qui est organisée dans l'Assemblée nationale Wapepa président Christophe Mbosoko Diaye a lobela qui examen et adoption. Il y a 8 projets de loi Oezala qui a ratification pour l'ordonnance loi Oezwama qui na exécution. Il y a loi et habitation, il y a gouvernement. De l'autre côté, il y a Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Oezala qui bosse à jeune femme entrepreneuriat lobela qui ming na cadre édition. Il y a Makuto héritier Mapine Minadi national la presse. Pour ko booster entrepreneuriat ya ba jeune pe ko sala yango moko ya ba priorité déjà Michel Sama Lukonde Kenge azala ki liboso ya ba jeune femme entrepreneur na cadre ya 4e édition ya Level Up by Makutano premier forum business panafricain oyo ezali dédié et pa ya basi pe ba jeune entrepreneuriat oyo ba entrepreneur organisé qui yango le 30 mars tu le 1er avril 2023 na thème entrepreneuriat féminin ensemble cassons les codes un salon oyo et marka kibongo clôture ya mois de la femme na occasion na chef ya gouvernement a se prêter qui na j'ai ba question pe ba réponse abato rompi na katina yango a répondaki utilement na ba préoccupation nyonso oyo ezala ki soulever et pa ya bilenge basi oyo bazala ki présente na facilitation et ba mesures incitatives pe ya gouvernement oyo ezali ko favoriser entrepreneuriat ba jeune plus particulièrement ya féminin. Boye ba réponse na Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenga a évoqué qui augmentation historique ya quota ya basi oyo ezala ki 27% na gouvernement Sama 1 pe komi ya 30% kuna na gouvernement Sama 2 ndenge plaidoyer ya première dame Denise Nyakero Tshisekedi ezali objectif ya ko va faire avancer progressivement parité oyo ezali obligation constitutionnelle. Premier ministre a cité qui à titre mosusu ba mesure ebele oyo ezali kotama en place pour na leadership ya bandeko basi chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye azali kolinga etambola boye pour na oyo etali majoration ya quota na secteur productif local la secteur agricole pe budget ya l'état mis sur pied ya guichet unique ya création d'entreprise institution oyo ezali kopesa na ministère ya commerce extérieur ko contrôler importation ba toute nyonso pe ba produit oyo ezali kokota na mboka pour na lier utile à l'agréable bosimba ke bénédiction ya premier ministre et pas ya 8 jeunes femmes entrepreneurs ba lauréate ya prix Level Up Makutano ba zwa ki bongo ba récompense pour na kokende le sous liboso au lieu ya $500 américains ndenge ezala ki prévu na organisateur présence ya premier ministre na cérémonie oyo et mema ki cagnotte yango na $10,000 pour na première élu 7,000 pour na deuxième 5,000 pour na troisième pe ba lauréat mosusu 5 va participer ki bazwa ki bango nyonso $1,000. Ministre de l'enseignement primaire, secondaire et technique Tony Mwaba a présidé qui 20e réunion hebdomadaire au cadre de l'administration et secteur naïe Stéphane Skande va possible no pas d'état. Après reconduction na ye, pe ya madame Aminata Namasia Bazego na tête ya ministère stratégique ya RDC, ministre Tony Mwaba Kazadi a salué sa réunion lundi 3 avril 2023, réunion hebdomadaire et longo na ba cadre réunion sur l'administration ya secteur na ye. Première réunion ezalaki bongo 22e depuis azali bongo depuis instauré système oyo ezali kosalema na climat moko ya kimia pe ya convivialité ba respectaki kaneva nyonso ebandaki na communication ya ministre Tony Mwaba Kazadi oyo na ebandeli ya remerciaki ba administratif oyo ba jouaki rôle moko ya makase
po na ye azala reconduit na gouvernement Sama Lukonde de boye abalola ki communication na ye pe atelisa ki alobi grâce na ba collaborateur na ye oyo ezali ba administratif ke ye azali reconduit na ministère oyo pe bazali kobunda po ba anti Valère Elongwa ministre arataki te occasion pour na kolobela question ya itinérance oyo ezali instauré po na ye occasion ya kosigérer na mercredi nyonso avant ko banda itinérance esengeli ba autorité balekaka na ba bureau pour na kosigner ba présence journalière na air oyo mosala ezali kobanda boye basalaki pe lecture ya adoption ya compte rendu oyo ezali bongo 21e réunion hebdomadaire esalemaki na directeur Gili Koko oyo asalaki lecture na ye po na kotalisa bato mosusu bayeba na comprendre makambo ndenge elekaki nde madame secrétaire général ya EPST azwaki maloba pour na kosala point information atalisaki ke gratuité ya enseignement primaire ezali observé totalement te na ba province mosusu mingi penza ya Tanganyika pe ya Kwango na ba province oyo ba enseignant mosusu to ba responsable de école bazali kosenga nanu misolo boye du point de vue pédagogique ba constater que cellule de base ya fonctionnement ezali bongo na ba école ebele kasi ba orientation ezali kopesama na tina wana irrégularité ya paiement ba prime ya gratuité ezali pe ko bebisa enseignement bosimbake na ngambo mosusu batelisaki grâce na implication ya son excellence Tony Mwaba rédaction ba épreuve oyo ya examen d'état ici ebandaki pe ezali occasion bongo po na inspecteur général Jacques Odia aiba na ko annoncer que ba diplôme d'état ya session 2015-2021 ezali déjà imprimé réunion et se clôturaki na quelques orientations ya ministre Tony Mwaba Kazadi mingi penza na sujet ya le 30 avril oyo ezali consacré na célébration ya ba professionnel ya CRE. Distinguée première dame Denise Nyakero Tshisekedi hier a clôturé le mois de la femme et longo na ba épouse ya ba militaire pe ya ba policier na ba femme vendeuse kuna na Kinkole na commune ya Ntsele. Stéphane Kande reportage. Épouse ya chef de l'État Denise Nyakero Tshisekedi akitaki ye moko en personne kuna na maison communale ya Ntsele. Pour na communauté peu kosola na ba maman n'arrête pas de cœur na ba épouse militaire policière ba femme commerçante ya Kinkole ba maraîcheur ba pêcheur ba vendeuse ya mbisi ba pilote pe ba différents vivres souci ya présidente ya fondation Denise Nyakero Tshisekedi ezalaki ya ko encourager basi oyo pona débrouillement ya mibali oyo bazali ko servir na se ya drapeau ya République démocratique du Congo kasi mingi penza ba oyo bazali ko combattre na front pona ko sécuriser intégrité ya territoire national contre agression étrangère. Ayaki komona bino boye baki bozana na motema na ngai mais peut-être tant nde mona na raté po tokutana na bino nzambe a permettre tokutana na komisie pe na lobi susu merci na bino nyonso po na disponibilité na bino il faut toyebana po toyeba na mibali na bino mais ngai il faut na yeba pe bino pe boyebanga toza kolia tozo fete tobosana ba mama na biso oyo baza awa na Kinshasa mibali na bango baza na front na bao baza kuna na makambo nyonso zokomela bango na bitumba oyo ba voisin ba côté de biso. Ngana yeba kate ke mama Denise ayebi biso mais nzoka mama Denise ayeba kabiso ayeba keke na Kinkole pe na commune Nsele ezali na ba mama moko bazela na bateka maboke o balesaka bana na bango batangisaka bana na bango eza mwana biso ya ba mama nazana esengo makasi mama na biso première dame ya mbi biso lelo talaka esengo tozana ngo tozolia en tout cas amatisi Valère na biso na mwa oyo comment la première dame à love boy ah mama vanda na yo umela vraiment oya oboya yo asala mokili na ye yo za mama de mama loko reconnaître biso tozana sima na yo Kaka na masolo etali première dame Denise Nyakero Tshisekedi Bouabake chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo y a promulgué loi numéro 22/65 il y a le 26 décembre 2022 ils allaient fixer ba principes fondamentaux relatifs na protection y a réparation à ba victime y a ba violence sexuelle liée na ba conflit pe ba victime y a crime contre la paix et la sécurité y a humanité et seulement qui na bokasi y a commission ad hoc foraver nanga koloba Pena Baktor et la société civile Nanzela et la fondation Denise Nyakero Tshisekedi. Une fois de plus, Stéphane Skandi. Des remarques introductives de thèse sur cette session, je voulais... Loi ezali kotalisa protection et réparation à victime ya violence sexuelle et salemaki na commission ad hoc Fonarev
pe acteur ya société civile peaufinement projet ya décret sur mesure ya application. Loi numéro 22/065 il y a le 26 décembre 2022 ezali ko fixé principes fondamentaux relatifs na protection réparation ya victime ya violence sexuelle liée na conflit pe victime ya crime contre la paix pe sécurité na humanité. Yango ezalaki promulgué mikolo uti koleka epa ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na nzela ya na yango nde commission ad hoc ya Fonds national de réparation ya victime ya violence sexuelle pe lisusu contre humanité élaboraki projet décret portant mesure ya application ya loi oyo. Pona ko améliorer projet oyo, commission ad hoc Fonarev na appui technique ya global survivant organisa ki 2 jours soit kobanda mokolo ya mardi 28 mars ti mokolo ya mercredi 29 mars 2023 na Kinshasa atelier moko na o etali acteur ya société civile recoupé na alliance ya plaidoyer pour la réparation ou eza na amendement pe observation na suka ya travaux oyo article o eza derke portant mesure ya application ya loi numéro 22/065 il y a le 26 décembre 2022 ezalaki bongo amendé. Babandeki mosala oyo déjà mbula oyo te koleka sikoyo bazali ko réfléchir pour l'élaboration ya loi sur la réparation ya ngonde esalemaki sikoyo tozali ko définir mesure ya application pamba te loi oyo ezali loi cadre na suka batelier oyo commission ad hoc Fonarev bako travailler mokolo jeudi 30 mars pour na recommandation oyo ekobima epa ya acteur ya société civile na but ya ko produire projet ya décret final oyo ekoporter mesure ya application ya loi ya protection pe ya réparation ya victime ya violence sexuelle oyo ekozala transmis na gouvernement esengeli boye baki commission ad hoc Fonarev etiami en place na nzela ordonnance présidentielle ya février 2022 grâce ya plaidoyer ya première dame Denis Nyakero Tshisekedi championne ya lutte contre violence sexuelle liée na conflit ezali composé na membre présidentiel primature ministère ya droits humains ya justice genre kasi pe lisusu organisation ya société civile lokola mouvement naturel ya survivant fondation Pandi pe ONG ma voisine. Pour clôturer mois de la femme en beauté, nde fondation Néron Mbungu elongo la dynamique ya serviteur de Dieu organiser qui culte d'action de grâce week-end eleki na flat hotel Néron Mbungu eza na commune ya Matete héritier mapini mapesi bino ba détail. Et tout le coup, il y a différentes catégories socio-professionnelles. Tondaki mikolo eleki na al ya flat ya honorable. Néron Mbungu oyo ezwami na quartier Mutoto na commune ya Matete pour na ko assister na culte d'action de grâce oyo fondation Néron Mbungu et longo na dynamique de serviteur de Dieu. Pe prophétesse Duna Andrea Basalisaki pour na ko clôturer en beauté mois de mars oyo et pesami et pa ya ba mama. Prophétesse Duna Andrea ye ateyaki mingi na occasion oyo na mateya na ye azwaki na Rite chapitre 2 verset 2 oratrice alobaki boui. C'est une femme malgré elle a perdu son mari. Prophétesse Duna Andrea a sepelisaki pona partenariat malamu ezali entre église na ye na fondation Néron Mbungu pe dynamique ya ba serviteur de Dieu. Culte ya révolution oyo selon prophétesse Duna ezalaki pe occasion munene pona ba organisateur na yango ya ko sensibiliser ba mama na oyo etali ba rôle ba sengeli ko jouer na bisika bavandi pe basalaka na tina ete bango pe ba continuer na développement ya mboka bosimba ke na suka ya culte ba veuve ba pesaki bango maputa pona ko sepelisa bango na sanza oyo ya ba mama pona geste oyo esalemaki balobaki merci. Na papa Néron Mbungu na ndenga kanisi biso mate ya pete ya mikitoko makasi epeli makasi nzamba bakisla ye ebele Néron Mbungu na suka masolo mai pe baji etambolaki en tout cas nyonso elekaki kitoko ba mama bazongaki na esengo. Na cadre ya 30 ans ya société aviation CA eza composé na 95% ya ba congolais info lingala journal a peuple na peuple mais ko présenter no ba cadre pe ba directeur o baza ko constituer société oyo. Na mboka na biso balobaka mwasi atongaka mboka te.
lokuta ba responsable ya CAA batalisi ke adagio eza lokuta makasi pona CAA mwasi azali kotonga pe kovandisa ndako pe azali koveye na croissance ya ndako oyo ezali bongo CAA. Ali Odia Mulumba ye azali bongo mingi mpenza koyeba na kombo ya mami Odia Mulumba ye azali chef comptoir ya CAA na ville ya Lubumbashi mingi mpenza na Okatanga. Ye expliqué bongo évolution na ye personnel na kati ya société oyo. Nakotaki CAA na 2010 mais engaganga na 2011 toloba nazali na 11 ans et demi na CAA, donc 12e année na yango. Nabandaki na CAA neti agent comptoir. Après wana na yeko koma agent call center et puis bakonzi ba yeko ba non call center vaut mieux tika na Kinshasa ba supprimer service à call center na Lubumbashi. Nazongi agent comptoir, agent check-in et puis na performance ba yeko matisanga na yeko koma chef comptoir. Musala ya chef ya comptoir ezali bongo nini? Chef comptoir oza misala ebele. Il faut qu'on vérifie ba vol, koyeba est-ce que vol oyo kozala, vol oyo kozala te, air ya vol, est-ce que ozala combien de passagers, checking irubanda air nini. Donc les années ozala musala kosunga batu, kosunga ba agent, na kosunga pe compagnie. En fait, je suis plus en contact na ba agent et na ba client pour na ko nazaneti nazo représenter compagnie. Pour ngani naza en contact na ba client. Alors il faut vraiment nazala ernion soana pour na koyeba client sokaza na problème sokaza na mbeba il faut ko sungaye ndenge nyokoki ko lakisaye ezamba misusu baya kayebi na ko voyager te il faut sungaye ou lakisaye comment il doit s'y prendre wapi ya ko bandila wapi ya ko sukela. 30 ans ya existence ya CAA nini ba agent bango moko bazali ko pesa lokola likanisi pe constant nini basali par rapport ya évolution ya société na bango. Société ezokola parce que d'abord bakolo société ils y ont mis du sérieux. Aviation eza blagité. Aviation il faut d'abord bolinga musala na bino. Soko lingi musala na o en tout cas boko évoluer bien. Toyebi ba compagnie belé ya na Congo mais il réussira te pourquoi parce que bazwaka musala na bango sérieux te. Nous malgré to les cas baton moko difficile makasi na CAA o tozala ko voler na avion amike o babengi ba Fokker 50. Mais avec les bakonzi autres qui na bango bakokaki ko maintenir aviation et puis programme ya ba vol nous avons tenu je crois si j'ai bonne mémoire en tout cas to betaka une année 2 ans tous autres travailler kana Fokker 50. Donc soko lingi osala aviation il faut d'abord olinga musala na yo et pour tia sérieux makasi na musala na. Boyoki pona ba blatiner aviation ezali passion pe bolingo ya aviation esangani bongo na bolingo ya Congo desali ko motiver bongo ba responsable ya CAA ba continuer toujours ko investir pe basala ke CAA ezala toujours parmi ba société ya minene ya mboka oyo pe mingi penza ezala la bongo leader na mapata ya RDC mokako soa na CAA ming benza na politique na bango ya kopesa mwasi place o esengeli parce que pour na CAA mwasi azali bongo base ya développement lelo to mondi bongo résultat mwasi azali à l'aise pe azali kopesa meilleur na ye. CAA, vous êtes trop amouriste de la RDC et des Congolais. Namasolo la religion église de feu de l'éternel kuma makepa big prophète Emmanuel Lumbu babengisi bana na nzambe nyonso na ve munene oyo babongisi le 8 avril na cadre ya Pâques ekosali mabongo na partie ya ngonga ya 22h ti na lobe. Reportage Francis Kanzalokoka. Bana Congo Kinshasa, Bana Congo Brazzaville, Église Feu de l'Éternel, Oye Kamamaka na le big prophète Emmanuel Lumbu bazali ko organiser mopange na séminaire na cadre ya Pâques
oyo ekobanda dimanche le 2 avril kino dimanche le 9 avril. Esengeli koyeba ke pendant la semaine le 2 kino le 7 avril ekezala séminaire oyo ekezala na l'église Fête de l'Éternel de 16h30 à 19h30. Ba miracle kezala pe ba délivrance ya ba famille pe ya mabota ba prière ya kafu ya ndenge na ndenge. Et bongo samedi le 8 avril tozali na mopange na veye ya mikamwa veye ya miracle moto nyonso azali na problème ozala bakanga yo na satana linga yo minyololo Nzambe na lumbu akobimisa yo. Pâques ezali souvenir ya mabe po na monde ya ténèbres. Pâques ezali mokolo oyo na banganga bazwaki frappe yaka na bata maladi boya na babeli bomesala kosala ba na basame na butu bafete ya mabala oyebaka te libala solo eza na Yesu Kristo butu tokolala wa ya le 8 Pâques okobima wa te na mikumba veille le 8 nuit de règlement de compte oyo asakana kilomba de tozaliao toko régler ba kotongo kotana te saka tongo na vengeance nza ya bundisa yo erreur na ya katsa bundi na mutu na koyeba bundi na Pâques akoyeba ba armeni nzamba tindaka na Pâques awe zaba ba négociation te force contre force puissance contre puissance alliance contre alliance. Kozanga te mokolo yango Nzambe na lola akomimonisa adresse ezali avenue Kimbanza numéro 49 na commune ya Bandal référence arrêt Milimode kokoti kaka na arrêt Inga otuni avenue Kimbanza numéro 49 oza mobimba. Papa yaka ozwa délivrance ya lobiko ya libota pe famille na yo na kombo na Nzambe ya Lombo. Kin wifi eza internet moko ya qualité eza na rapidité eza ko satisfaire moto nyonso oyo aza ko salela yango na dina so na igantingi ba détail. Fini makambo ya kokende kosomba mega na coin po eza perte ya pamba boyo kelanga eloko oyo kin wifi eye pona ko résoudre ba problème na bino nyonso na oyo etali internet ba memeli bino internet ya haut débit fixe par satellite partout na République démocratique du Congo ata na fin fond kuna même na bozoko toujours na vitesse ya nyama tina 50 mégabytes par seconde bakisa likolo nango bonus data la nuit ya 150 p 300 giga de 22h à 6h bobo solo la kitoko bo travailler na elengi pe o télécharger biloko nyonso oyo za nango posa na ba entreprise ba restaurant, hôtel, église, même na wenze, bo partager connexion à ta quartier mobimba, bo kin wifi, internet assuré, vitesse kuba, yango ekata na kate, toujours intact. Boka mwe te o, bo ba installation nango, eza très facile et pas wapi, ba installateur baza partout na République démocratique du Congo, na kit complet nango mobimba. Ata oza na mboka, ata oza na Kinshasa, moyena antenne moko ya moke na modem oyo boye, place nyonso oza na zamba, oza na forêt équatoriale, oyo kozwa internet na yo a partir ya parabole. Soko osombi antenne na yo, bakoya koinstalle yo. Soko oza na mboka, oza pe na baingénieur indépendant, bazala na disposition na biso mpona koinstalle antenne. Kuta kin wifi na rond-point Forestcom na kati ya immeuble La Brousse na commune ya Gombe oza mobimba stribi. Na ba République démocratique du Congo oyo soki nanu voyageur na yote kokanisa kutu te ke esi osilisi komona po air moko elekaka na Congo eza nde suka na bimangu balenya oyo boza komona boye babengaka yango dakadaka kasi okokamwa pe okotuna ngai pona nini dakadaka kombo yango neti lipasa ya mashini madoda papier yoka nanu son oyo. Omoni esika kombo ya dakadaka euta
son ya moteur nango soki eza kotambola esalaka kaka daga oza awa na province ya Mai Ndombe daga ezokende nyoki bozwa sikoyo bakondition engaye oyo eza kosenga tola musaya Marie Misamu abelela yesu oyo po kedi na kedi tala moteur etambolaka en grande partie na mai basokaka yango nde mai nesika ndenge misusu ezwaka mazout to mpe essence yango nde mai elekaka wa mingi modele baza kosoka yango mai pardon chamo amela na ye mai me ya kosa banzete oyo esangana na mabende boye baza kosalisa mouvement ya yaka boye zonga telemisa moke ningisa kuna nde yango gouverner to volant nango sikoyo tala komona de bord yeyo avandi na fenêtre ye miso ezalaka se libanda kasi maboko abalolaka ya gouverner na kati botala singa ona fenêtre nde esika sapuyaka na système ya baresi ya 207 ndenge bakoma komi diembika bacorde na baportière basilisa babiro de soki mpe babiro 5 mayele kasi bo imagine corde oyo kanangi ekatani modèle commandant de bord akobeta mama na kilbit ne bale kasi lokola bayebi na bango mai nde peut-être kobikisa ye kasi pasi ekozala soki akweleli bapirogue boza komona mipanzi kote oyo na likolo batu bavandi sans inquiétude likama ezolobela bango ate eloko te kote oyo mopanzi kwanga eza kolia masample nya neti mboka mokonzi azalaka te basi na mibali me baza koyokisa kwanga nzoto pasi po modele baza konyema yango pardon bolukela yango kombo bamisusu kote oyo bazolamba na bango sans problème na bambabola na kati awa bozozwa sikoyo kumanima veut dire nzongo inene RDC nanu tomoni makambo te boye tomituni babalenir ya modele oyo nani yango apesaka ngo nzela etambola tranquillement na babibale boye ata condition moko ya kovoyager ne bale eza kutu rempli awa te tokamwe modèle bato oyo basakanaka na bavi ya bato lelo na République démocratique du Congo baaccident ya bibale ekoma neti je moke soki tolobi tokonte nombre ya bato esi bakufi na bamasuwa na bibale tokosilisa kotanga ntina 2023 jour ya baélection po baleki tellement ebele tosengisi na tata ministre ya transport pe baautorité maritime balamuka pe batala na lombango situation oyo ndenge population baza kokufa na bamasuwa ezanga ntina boye eza kotambola bibale po bozwa nanu baleniere ya boye daka etonda se bachevron na batol epanzalela bino na kati ebale bino nyonso mitrai. Ngonga ekokie ngonga ya bamarie to ya babalani ngonga na bino boza koaspire na libala ezala bino ba oyo boza na kati ya libala kasi ekomeli bino bololo mariage pour la vie ma vie na mokuse magazine télévisé pour na bamarie yango yo eye avec l'homme de Dieu bobenga le coach pasteur Micho Olenga Kunga aza kopalola bakati vedi bakati mini nyonso na oyo etali libala magazine spécialisé na masolo etali libala pe famille eza kotraite baconflit conjugaux baproblème émotion makambo etali intimité etali mbetu o papa kokaka na ye te o mama azalaka propre te o couple ekomi pene ya kokabwana mpo na kozanga koyokana mariage pour la vie avec le coach pasteur Micho Olenga Kunga nde solution basi ebele baza la base ya bamalheur mpe basouffrance ya mibali na bango soki Eve avandaki pembeni ya mobali na ye diable anga ozwa accès te ya kokweyisa bango rendez-vous mpe esika se moko mpo na kosukisa baproblème conjugaux eza se awa pasteur Micho Olenga Kunga le coach aye kolakisa bino libala eza kitoko libala elengi libala le lieu où il fait beau vivre esika malamu bolula libala oza na baproblème intime bulu yeke ekoti na couple bokomi pene ya kokabwana oyebi tosolola na nani pasteur Micho Olenga Kunga atieli bino coaching en place kohésite komona ye te okozwa baorientation baconseil ya mokwake mikolo nyonso atikeli bino espace oyo bokoki komona ye face à face bobeta masolo ya kati libala elengi chwa kisi ya libala totosiemo mwasi mosusu yokobala nzoko misomeli liwana pono
bozalaki ebele mpona kolanda info lingala journal ya peuple na peuple soki bosepelaki na yango opesa merci na Egan Ntingi azalaki na nsima ya caméra concours rédactionnel ya Nadine Asso na montage esimamaki epai ya Pichu Mosia pe Christian Kangebeni supervision ya héritier mapinde mingala bino topesani rendez-vous mikolo ezali koya au revoir. Eye lisusu bana Équateur Mambenga en général pays ya Mbandaka en particulier sango oyo eza penza ya bino CAA compagnie africaine d'aviation mokondi mpe fumu ya mapata azongiseli bino bavol na ye na ba destination ya Kinshasa Mbandaka Kinshasa Kindu Kinshasa nyonso eza kosalema na Airbus A320 ba destination ya boye okokutanga place mosusu te kaka na CAA compagnie d'aviation oyo ba congolais balova à partir déjà ya le 19 décembre 2022 kwenda vutuka Mbandaka na Kindu kokende yango ekomi neti na sima ya ndako à travers reprise ya bavol kitoko oyo CAA facilitateur ya bana Congo mosungi aboya ba congolais balela CAA balinga kamboka boete vous êtes trop amoureuse du pays.